Toswana mama awa tomoni agene nde eya na top. Bamindele bakosi biso, bamindele bayeli biso ba whisky ya copal, bamindele bayeli biso banini nini wana ezoboma bato. Sikoyo agene ebomaka te. Agene wapi? Agene baotya alcool ebongo oyo eza lotoko ebomaka te. Eza bien yango nde soki omeli ezopesa na apeti ya kolia. Oyo eza mabe te, eza bokoko tosala yango fufu na masango nde totie tofiniki. Mundele na Bralima kuna aosala na mashini, biso tozosala yango na maboko na milinga bakoni kokende okataka na zamba toyaka nango na mutu toya kosalelaka mosala. Difficulté na biso toza nango yango wana, tozoluka soutien na mu oyo azolanda biso na émission oyo alingi kosoutenir ba mama Jeu de maïs, asoutenir biso na batorno te, na batio te, na finance. Ye mama bonyomo mama ye mama mama ye mama mama ye mama bonyomo mwasi ya lotoko pesa ye mobali ya mbongo e basala basosie balamba lotoko babokola bana bonyoma mama ye mama bonyoma mama ye mama bon eh mama ngo komone nani o mama ngo komone nani o tokela bina bina Laura Chou Laura Chou mama Laura Chou bonyoma benganga ata nazata mosala na ndako mama Laura Chou. Ya biso yango yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te, motema eza témoin misala emonani mingi ya koloba eza te, touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te mingi ya koloba eza te, matoi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te, motema eza témoin misala emonani mingi ya koloba eza te, touti mosika essentiel tokomi. Ah, matolo mingi bana membre balandi ya biso podcast télévision, podcast télévision toali be na bino, toali kotalisaka bino masolo etali culture ya mboka na biso, masolo etali pe mabina ya mboka na biso. Bana membre na tika te nga bino le grand mbokatier yangwe bolole mosenzi motama kolungulu chef nzamba nzamba lolenge te ndenge te na kotalisaka bino be culture ya mboka na biso, bonkoko na biso lolenge ndenge ezali totambola be na bonkoko na biso ya libe kitoko pe malamu mingi. Wana ete avant ete nakota na masolo na biso oyo ebongisami mokolo ya lelo, masolo kitoko pe decouverte culturelle. Natalisi bino te ba decouverte moko culturelle ya bankoko na biso, toali ko découvrir biloko ya bankoko na biso lolenge ete tokozwa mwa eloko moko mpona tokotia yango be na moto mpona moto etambola lolenge bankoko na biso nde babanda kosala, basala yango be na mashini te, basala yango be na ba appareil te mpona ete esala esala mabongo te, basala yango be na mayele ya bankoko. Eza otie koni obaloli mpe omeli yango mpe epesi vitamine ebomaka mpe te. Bana mambo tozosola na bino eloko wana eza kitoko. Yambo ete nakota ete na masolo na biso lolenge ete ndenge nalobi lolenge ete ndenge na bandeli na kozanga te kopesa nanu merci na ye moko boss Rony Malundama, Jack King Malundama, Yannick Malundama, bali wana misatu nabosani te ye moko Gaf Ker, Gaf Ker yali wana, napesi ye merci mingi pe mbote mingi bandeko balandi ya biso podcast. Gaf Ker yali kopesa be mabota, wali mwasi olingi ete obota, wali mobali ozobota te, yaka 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 kozwa mwana na lombangu mingi. Bana membre tokota wa na oyo etali masanga ya ba nkoko na biso oyo ete tokobenga yango be agene na ngai mosusu tokobenga yango be tisungu, tokeli su na kombo lotoko? Lotoko. Balobi ete lotoko eyali masanga moko kitoko, lotoko eyali masanga moko malamu. Yambo ete nakota natalisa bino lotoko ebomaka te. Omoni ntango ezosalama ndenge mama azozwa yango awa, bomoni tozosala yango be na masangu. Bomoni tozosala yango be na masangu, tozosala yango be na masangu nde mama azoyungola be masangu boye. Bomoni eza vitamine. Ezali te batie eloko moko te, batie ba alcool de bon gout te, batie E oyo moko te pona ebebisa nzoto batie be oyo kaka ndenge moni mama nde azopona masangu boye ndenge azoyungola yango boye na fufu eza biloko moko be naturel eyali bongo te mama na ngai zwa mbongo oyo tekela biso mwa nini te ba mwa komela mwa lotoko ma ma simba nanu boye eh, obi mwa lotoko mwa tisungu mwa lotoko mwa tisungu eh naotiela yo ma tisungu ya makasi wana mpona tokominela yango panza nzoto masanga na biso ekotaka eloko mosusu te ezalaka kaka fufu masangu tosangisi boye nde bamama bakulisi biso ah. mosala oyo toyoko tobandaka yango banda mboka toye koyokola yango awa mm. te mm. sikoyo eh. Eh. Mais, eh, sikoyo yo sikoyo awa olobi nazwa mwa moke namela napanza nzoto eboso nzoto epanza moke mpo na elongola malili me yango epesaka apeti epesaka vitamine na nzoto mpo na ekɔtaka fufu ekɔtaka masango biloko oyo toliaka na eh, kobandela bakoko na biso bamboka na biso. Mais sikoyo kotia yango boye botiaka alcool de bon gout te? Totiaka eloko te, biso totekaka yango na makasi oyo ebimaka toyebi eloko wana kutu ata kombo na yango te ndenge ozoloba wana nde nayoki kombo na yango me nayebi ke eloko mosusu kombo na yango nini kombo na yango loba na alcool de bon gout nayebi alikole de bon gout te ngai nayebi lotoko cisungu nde nayebi tobengaka yango cisungu nini kama litrage ya liboso oyo ebimaka mwa makasi wana nde tobengaka yango cisungu me biso totekaka yango lotoko nde tolambaka siko ah, siko tomoni oyungoli masangu boye otie boye ndenge ezoleka boye mekana kotalisa biso eleka abe lolenge boni elekaka ata eloko moko te otie yango na, na, ba, na batono epoli eh, tozwi mai totokisi totie to, to, to na tono ale tobaloli toye to kotia masango oyo oyo batiaka na mai wana ale totiki epoli une semaine tolambi. Merci beaucoup bana membre ya balandi ya biso podcast télévision Montréal sunga bandeko bamona ndenge mama ndenge ayungoli ndenge mama ndenge asali eh, biloko yango ndenge eza kitoko bomoni ete oyo ezali be masanga bankoko na biso oyo ezali masanga na biso ndenge ete mama bakosala boye eye kotonga nzoto bongo te eh? etonga nzoto te eh? toza kuna tosola mwa moke ezali eloko moko eza kotonga nzoto ndenge mpe eza koleka nde eza kokende tokende na tosolola nani azolamba ndeko na ngai yo moto oza olamba eh? yaka nano atosolola na yaka na tosa mbote tata mbote yo moto oza olamba be lotoko eh, nga mpe nalambaka lotoko mais mekano koyebisa na bandeko tokende nano kuna omekano koexplike biso topusana kuna okoexplike biso yaka nano yaka nano awa yaka nano awa eh, awa ezotanga ah, eza be otanga ebele eh, Montréal eh, etangaka boye nde bon siko mekano koyebisa biso awa lolenge ndenge wali kosala awa Awa tosalaka omoni totie oyo eloko oyo totiaka mai ya malili kote oyo ebimisaka nani wana batie oyo totiaka mpona lotoko ebima omoni awa babido wana tokitisaka yango kaka mpona kaka lotoko ekotaka soki etondi boye tozwi molangi wana totie na 20 litre mosusu nde tosalaka. Bon sikoyo kosala boye tokomona mai yango eza be salite mai yango eza ata lolenge Montréal sungono bandeko bamona be mai yango lolenge ndenge ezali eh, mai eza be salite mai ezobimisa nini boye tala nini botia moustiquaire eza be salite okomona te opesa maladi te te mai wana epesaka maladi te omoni ata ndenge eza boye mai wana ekotaka kuna te ebimaka kaka kote oyo nde ebimaka kaka milinga kote oyo nde epusanaka kuna me mai wana ozomona ya salite wana ekotaka te ata nani maladi te ata nani ezaka propre kaka ezaka propre ok ah, merci wana, wana, wana tomoni ndeko ozobongisa eh? Eh, ndeko azobongisa awa yaka ndeko na ngai toswa tomoni obongisi be kitoko boni kuna ah, eh, yaka yaka tosola awa ndenge ndoko ndenge aza kobongisa yo mpe wali be mototela eh, mekala koyebisa biso awa tomoni ndeko akangi kangi kangi yaka no yaka nano eh, bishakata ozwa nini bishakata bishakata nini seke badeshu etikali yango tokende obwaka na bilanga. Ah. Eh. Donc bishakata ba déchets oyo eza na kati ya ba tonneau wana. Eh, ba déchets etikala wana nde babenga bishakata. Mm. Baluba babenga bishakata. Mm. Eh, Mais on... tomoni sikoyo ndeko A mpe azosala Montréal yaka ndeko A boye ozopusa ndenge nini? Nayebi te ki. Ah? Ah, ah, ye ye ayebi be lingala te eh. Toza eh, yaka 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 ndeko na ngai mekana ko expliquer ndenge aza osala bo osala be ndenge azokanga yango nde mpo so atiki yango bongo ebima te mm. eh, mwa chauffement oyo yango moto esala mpo ebimisa yango kuna na se mm. eh, fo atika chauffement na echauffe kuna na kati mosu ebimaka kuna mais sikoyo omoni te yaka awa kolandisa awa ndenge ebendami boye oh eza lokola compagnie montréal mekano kozwa awa bandeko balandi ya podcast bamona ndenge eh, esalemi sikoyo batiyo oyo esalemi boye ndenge nini batiyo mm. nayebi te Ala faut otuna bango, otuna bango. Tata na ngai, yaka nanu oyebisa biso batio oyo boye ebimeli boye ndenge nini? Meka na ko expliquer biso yango Montreal bandeko bamona mwa batio wana. Batio oyo, batio wana eza nani to fabrique kaka, oyebi kaka biloko ya bakoko, tosalaka kaka lizanza oyo. Oyo banzanza wana osali otongi otongi nde tobimisaka biloko wana. Mm. Ah. Donc sikoyo wana sikoyo agene bokobimisa na journée moko lokola combien de bidon? Ah, tobimisaka ata 10 bidon par jour tobimisaka. Mm. Ah. Ok. Bana membre balandi ya biso Podika télévision toswana mama awa tomoni agene nde ya na top balobi ete bamindele bakosi biso bamindele bayeli biso ba whisky ya copal bamindele bayeli biso banini nini wana ezoboma bato sikoyo agene ebomaka te agene wapi agene baotya alcool ebongo oyo eza lotoko ebomaka te mm. eza bien yango nde soki omeli ezopesa na apeti ya kolia mm. oyo eza mabe te eza bokoko tosala yango fufu na masangu mm. nde totie tofiniki après 5 jours ou bien 6 jours tofongoli tolambi Oyo eza kaka fufu na masangu. Mais sikoyo kolandisa ndenge ba kosalela yango eza be bizarre salite mama. Te eza bizarre te oyo eza mayi elekana eza mayi oyo te yango ezobima soki balakisi yo na kati eza pembe eza vapeur moni nzungu ndenge ofiniki mulunge ya nzungu nde yango etangaka ezolika direct na batio mayi wana yango eza masanga te tobwakaka mayi wana eza kaka totiaka Etoki ebomi ba microbe mais masanga eza vapeur mufinuku ya nzungu nde yango ezo bimisa masanga soki otali mayi wana eza jaune mais oyo ezo tanga eza pembe eza vapeur eza lo nini mayi ya salite te oyo eza fufu na masangu nde tofiniki boye. Hmm. Omela yango pe? Namela yango. Mama na yela biso be eh, lotoko na biso eh. Opesa nga biloko nalia po na. Ah, ah, seke seke epesa nzala tomeka nanu. Mama nani eh, yela biso mwa masanga na biso kuna. Oh, Omoni nani? Komone mama nani? Makanga. Mama Kanga eh. Mama Kanga. Te, mama Kanga nga napesi eh, yaka na yela biso ya 2000 tomeka mwa mesure awa. Eh, yaka nango, yaka nango ya 2000 tomeka na mama donc se namoni obeta yango eh. Eh, nabetaka eloko na amona olambe ya bokoko fo nameka nayeba mpo eza te ke obomi bato osali bato boye eh, eh, namela yango eza eloko nga mona osala eza oyo boye natiaki masangu nsima lobi fo na compte 6 jours apres nalambi namela yango makasi mpo nakenda bar te mindele baosala chimie ya, ya primis e mosusu bango baoboya komela yango me nga oyo eza bokoko namelaka mpe sikoyo oyo ya malili te namelaka lotoko na nga onga mona osala fo namela yo omela lotoko E namelaka namela lotoko makasi. Wana so osiki obeti papa? Te nabeta papa te mobali fo nabanga ye eza te lokola naomela nake ebeta papa eh, eh. Mobali na nga mpe ayebi ke eh, namelaka o nabeta papa te. Mm, yango oloja olondongo oloja olondongo kama kanda eh? Kama kanda kaba chini Papa Ah? Yaka na tozwa nanu awa oloja yaka nanu tala no eloko na tozomeka yokano yokano mm. mm. eya bokoko eloko nga mona asalaka mpo namela te eza mabe te meka clairon nakomela clairon te soki na mutio mutio boye toboki zela zela ya yaka nanu mama azomeka ese bino mpe bajeune mpe bomela yango Oyo bana classe longwa omela masanga na banani? Na ah, ah, melaka te. Eh. Aza mwana na ngai. Ah, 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 ah. Donc donc yo Ozoyoka bamindele wana baosala masanga, balingi te bana bango bamela. Yo kolingi bana bato mosusu. Lokola nga namelaka, sinakolinga te namela esika mona mwana nge esa bien te, azosala examen. Nga namela, ye mpe esusu amela, esa bien te, azosala examen. Ah. Akeye komela kota, azokende bamobulu na ye, me ndenge nga navandi ya komela nanga masanga te. Ah. Eh, eza lokola ke nameka nano yango nde ezali. Bana membre balandi ya biso Podcast Télévision, balobi ete oyo eza tisungu ya masanga bakoko na biso. Ntango ete nakoleka boye, topesa bamama na biso bali kosalela biso biloko ya bankoko valeur. Oyo tomoni émission oyo etuti yo, olingi ete osunga bamama baza na association na bango ya masanga oyo mpe elingi mpe ekóma mpe na niveau ya poto kuna, eh? Ekokende. Na niveau ya poto ekokende. Ekokende, eza masanga ti ekokende. Ah. Pourquoi kaka bamisusu ezokende, oyo ya biso ekende te? Soki tokutana na moto aye kosoutenir biso, tokoboya ye te. Asombeli biso ata banzungu, azosombela biso ata batono, eza bien, eza bokoko, ekokende bien. Batono ekomi saleté. Montréal, sunga na bandeko bamona batono ndenge ekomi. Saleté te, eza saleté. Sikoyo soki tokutana na moto abi azosoutenir biso, mwa basachets ya savon, tokobanda onika yango. Sikoyo toza na moto azosoutenir biso te, kaka biso moko ekoyela biso ndenge. Liloba mpe aloba mwa savon nini. Ah, ok, merci. Tokata, tolanda nde tokoswa mpe na bandeko mosusu ndenge mosusu ezoleka. Tala camarade na nga wana, alambaka lotoko, me tala ya aspect, alambaka. Eya bokoko, eza eloko ya mabe te, ebomaka bato te, elesaka makasi. Omela no, ozolia, oza kimia, ebomaka bato te. Bapumo etobokaka te. Bapumo etobokaka te. Ya biso eza te ke tosangisa na baalcool. Yango ndenge eza boye, ata na meye na nga kisi na 12 heures, na 11, na 13 heures nakomela na nga. Merci beaucoup. Ebomaka te, papa. Nasepe na bino makasi. Bino bouti wapi? Biso towuti na Lemba. Siège na biso ya chaîne podcast eza na Lemba, chaîne moko sociale esungaka bato. Mama Lora Chou mpe aza koyoka biso Lemba. Eh. Mama Lora ye kosoutenir biso, tokoyamba ye makasi. Mama Lora Chou. Mama Lora Chou. Donc zoka atie mwa makoki, napesa bino batono, bosepela. Tokosepela biso mpe, eza makambo na ye nyonso tu tokobanda kolanda. Afinanse biso, aza te. Naza na so, bamama na nga associé na Tswenge, aluki mutu moko, tokobanda ye, tokokutana makambo, tokobanda olanda. Toza na soutien te, papa. Na age oyo ya ngai, yo ndimi nakosala lotoko? Naza nanu mwana, nazosala lotoko mpo na nini? Kozanga kokende kobima mibala ya bato 1 yango na ba te. Nasala ata mwa mosala oyo esunga nga na bana, mais sikoyo toza na soutien te. Mama soki asepeli na biso, aya kosoutenir biso, tokozala malamu. Nanu a toza na mutu te. Eza ata badiaspora mosusu mpe bakolanda biso, moto alingi atya bino maboko mpona kotombola association oyo ya lotoko. Tokoboya te, tokoboya te, atia biso maboko. Donc toza na soutien te, tozalaka na moto akosoutenir biso te. Soki moto aye kosoutenir biso, biso mpe tokotika ye te. Ata na baniveau ya bana na yo bakomi basala boye, bamama lotoko, tokosangana, tokokende. Toza na soutien te. Kuna moto ezopela kitoko. Montréal, sunga moto vraiment ezopela kitoko kuna. Bomoni bana membre, compagnie vraiment ndenge Bralima, ndenge asalaka be masanga ne Bralima, ndenge asala masanga ape, eza compagnie na biso ya bokoko. Bomoni moto ya bakoni ezopela kitoko, masanga ezobela kitoko. Omeli yango vraiment, etie mwa ntusa na moto, etie mwa ntusa epa na yo, esali mpe malamu. Awa boye tozokende, eh, tosolola mpe awa na mama, topata. Mbote mama na ngai. Eh, mbote papa. Eh, boni kuna mama? Eh, boye kaka papa. Ah, mama na ngai, tomoni yo vraiment, oza vraiment ah, vraiment na mosala, eh. Naza na mosala kaka ya Bracongo, nde naya kosala ya jus de maïs. Eh, mosala na biso, compagnie na biso, nkombo nango jus de maïs. Donc compagnie oyo jus de maïs. Jus de maïs mpo ezosalema na fufu na masangu. Masangu na français eza maïs. Yango wana tozobenga misala na biso oyo jus de maïs. Ok, jus de maïs. Mekana ete kolobela biso mama, bana mambo bakomona bamilingi ezali awa, badifficulté nini oyo bino bokutana yango na kolamba be lotoko boye? Na difficulté mpo tozosala mosala ya maboko. Mundele na Bralima kuna aosala na mashini, biso tozosala yango na maboko, na milinga, bakoni, kokende okataka na zamba, toyaka nango na mutu, toya kosalelaka mosala. Difficulté na biso toza nango yango wana. Tozoluka soutien. Na mu oyo azolanda biso na emission oyo alingi ko soutenir ba mama jeu de maïs, a soutenir biso na ba tonneau te, na ba tuyau te, na financement pona tomeka kotombola bana batanga classe malamu. Mais sikoyo mama na nga loba pona bato mingi bali kolanda biso babe eloko oyo ekweisaka be matama, bato babelaka, bato babeba donc ebebisaka be nzoto ya moto. Mwana so azolia bien te abelaka kwashi. Eza ndenge moko mpe moto oyo azomela masanga azolia bien te akobela kwashi. Ata ameli masanga malili soki kolia eza te akovimba kaka matama. Oyo bato oyo babelaka ba tiber bamelaka nini na baoyo baobela ba poumon masanga ti mais masanga so ozolia bien mafuta ya huile na ya mbila ya bokoko ezokende ko neutraliser ngenge nyonso ya masanga. Ah, mais ce que tomoni masango ah boye poli mais ah en tout cas batu batu yabe bakoloba bokoko salite ndenge eza boye poli. Oyo eza fufu na masangu ndenge eza mona bien bandeko bamona eh, bato bakosoutenir biso bopianga mpe moni yango oyo eh. fufu na masangu yango oyo ndenge epoli boye nde yango tokolamba ebimisi oyo ebomaka te oyo kutu epesaka peti ekosi te makambo ya na nga alobi soki mwana azolia bien te na ndako abelaka nini ebongo ata ozomela tirbo na nkoi oza kaka omeli ntongo midi pokwa ozolia te okobela kaka me oyo ndenge eza bo soki omela epesaka peti omoni couleur na yango yango oyo couleur na yango yango ebelisaka te yango oyo eh. omelaka eh? Namelaka papa, namelaka ya malili te, namelaka kaka eloko na nga oyo oyo. Ebelisaka te. Tomoni moto ete alambaka atekaka me abimi mwasi kitoko. Zwa nanu mwa mikotolo babutu mpe akolulo mpe ozwi mwa libala. Eh yoka banzoto, yoka nzoto, yoka nzoto. Nga mpe nalambaka. Olambaka yango? Nalamba yango. Me bongo ebongo olati kitoko. Na mbongo na yango. Eh. Eh, eza mosala na nasalaka na owangana te nalamba yango kitoko oyo nyonso naobima na mbongo na yango meka balusa na nsima nanu tomona tangisa mpe bana ntina université ka yango bamama toza awa mm. bana biso bakelela fufu te mm. toa bafemme forte eloba fali mm. biso yeyo donc seke bino yo owumeli na olamba be lotoko eh, tolamba lotoko towumeli tolambisaka Mm. Tolambisa bato bayaka koluka mosala tosunga bango mpo toa na Congo mosala ya pasi. Ah. Ndeko mosusu akokolongwa na ndako na ye kuna bi te mama na ye oluka mosala na ofuta ye alambeli ngai napesi ye mbongo na ye esili. Ezali be bongo. Eh, namoni mama koyima nzembo moko mama ye mama ye bonyomo mama ye mama ye mama ye mama ye mama ye mama ye bonyomo mwasi ya lotoko pesa ye mobali ya mbongo e Basala ba associe balamba lotoko babokola bana bonyoma. Mama iye mama. Bonyoma. Mama iye mama. Bon eh mama ngo komone nani o? Mama ngo komone nani o? Tokela bina. Abina Nora Chou, Laura Chou. Mama Laura Chou bonyoma benga nga tana eh. zata musala na ndako. Mama Laura Chou eh. Bonyoma. Mama Laura Chou eh. Bonyoma. Mwasi ya mama kotoko. Pesa ye mobali ya mbongo ee basala misala babokola bana balia kitoko bon poto mama Laura Choué bonyo mama Laura ee tokomona yo mokolo nini ee yaka ko soutenir biso toluka bon ata na mbongo ya ata na batono ma Laura pesa biso aya kopesa biso ata ba fonds adefisa biso ata mbongo intérêt mama bobeta sete mpo na tala bato ya mbongo batonda na monde oyo bali kolanda biso Podcast elandamaka partout. Bato ya mbongo batonda mbongo, bato mpe baza motema kosunga bazali wana. Mekano koloba na bato wana motema moko koloba nini? Longola mutu nesi akoki soki mpe abeda sho ayoki biso gloire à Dieu. Soki sule kauka ayoki biso gloire à Dieu. Mutu to azoyoka biso tala bato ya mbongo baa na monde oyo ba congolais beta sete mpo na bango soki bako soutenir compagnie ekende libe liboso. Ah papa tozozela ka bino tozoluka soutien eza mosala ya mbongo eza mosala bokoko eza fufu na masangu me eza eloko mosusu te soki bokutani biso mutu o oh, wiski ezoboma bato oyo oh, batie baalcool de bogu eh, eh. Oyo eza fufu na masangu yango oyo. Yango wana papa na ngai oyo nyonso to azolanda osepeli oya kosoutenir ba mama na Tshwenge kota cimetière ya Tshwenge ekozala malamu ata bedachu na yoka ko na sango papa oza na mbongo ya kodefisa biso ata ya credit tokozongisa ozongisa mbongo oluki ata mama moko boye. Eh, mama nazoya kokongola tokopesa mpo esunga biso. Toza bamama misusu oyo bakufela mibali, toza lisusu na bamama mosusu boye na boye, badifficulté ezali, totangisa bana mais tozwi soutien te, makambo ebele yango oyo fufu na masangu. Ata mama, ata mama nani, mama oyo atindi bato a baya, soki mpe mama Laura Chou soki oye koluka biso ekozala malamu. Yo mama, yo omonani oza na mbongo ya kosoutenir bamama lotoko, tokoyamba yo. Alibe mokongo. Nga neti nga mama Laura Chou naza ndeko na yo mokongo, soki okoya kosoutenir ngai ekozala malamu. Naza na difficulté, mbote zenu e abwe kolele kolele sole. Bana membre, numero na biso eza wana. Olingi osunga bamama, benga komona WhatsApp, okomona tokoya awa na sante. Bamama baza na posa ya soutien, toza na posa société na biso ya bakoko ekende be liboso. Tokomona bamindele bazwa koyela biso bamasanga, tozomela masanga mabe, ezosala biso mabe. Bamindele batieli biso banini na plastique, ezobebisa biso. Mais pourquoi pas société na biso ya bana mama Montréal? Zwa ndenge nakoti awa, ndenge ezali pousse, ezozwanga société na biso yango. Yo mpe osalaka mpe agena? Te. Osalaka nini? Elo te. Ebongo babido boye po wani? Babido bazwa mai ya lotoko. Mai ya lotoko, eh? Bana membre, bosoutenir société oyo ndenge tu ekozala, ekozala be malamu, ndenge ekende bien, ndenge tokosolola. Tozwa wala bamama milinga ezwi ngai, bolobi zela zela, olobi bana membre ya biso podika. Bomoni, tosala mosala pasi mpo na milinga. Tokende kuna na mama. Mama alinga bakisa nini? Ah. Donc, wana kwa tomoni makanga makanga, bakisela biso mwa tono te, bakiselanga mwa mososo, bakiselanga mwa mososo kanda. Kasi kolisanga be na tono te, kolisanga be na tono kosa i ebongo awa boye okolamba boye, balamba yango boye. Naonyokoma boye, mama mokolo boye, sikoyo naomona bati napesa yo masango omela, nakopesa yo te. Pesa kaka masango tomela. Nakopesa yo te. Sikoyo masanga balamba boye. Ah ngai, Kongo, Kongo eza mboka etonda bomengo, Kongo eza mboka etonda bozwi. Ta nde bazobalola vraiment, meka koba oyo boye. Sikoyo ozobalola fufu ya moto? Obalola fufu na ye, kotia masangu nde ekomi lotoko. Ah, Kongo mboka etonda richesse, Kongo mboka etonda bomengo. Sikoyo oyo eza mai ya moto? Oyo kibuku oyo tolambi nde tokomi kobalola lisusu. Ah, bozobalola boye seke mai oyo eza mai ya moto. Mama e bana mai balandi ya biso Podika Télévision, bomoni makambo eza kitoko awa. Bomoni bamama ndenge bazobalola, oyo baza kobalola masanga. Bomoni ete bamindele basalaka yango mingimingi na machine, bayibi be bonkoko na biso. Ta bonkoko nde yango oyo nde ya solosolo, ndenge ezali lolenge ndenge ezali wana. Ete tokokende mpe na nganda, tokotalisa bino na nganda ndenge batekaka yango mpe na nganda tokosomba mpe ndenge baoteka nganda, mpona awa baza lokola compagnie, awa bazofournir, bali be kopanza yango be na banganda. Tokokende na banganda, bana mambo bokoyoka, tokotuna na banganda ndeni bakoteka nini. Tokobaye na nganda, tokoleka boye, tokota be na nganda, eleka be malamu. Mama, na mama Kanga, liloba na oyo ya nini ezali na bandeko bazolanda biso? Mama Kanga, mama Kanga, liloba ya suka, ndeko na ngai, ça va? Ah, ah, boye tokei. Liloba no nini okoloba na bandeko bakolanda biso? Ah, nga naza na liloba moko te. Ndenge naza, nga naza étudiant, na ndenge naosouffrir boye, nalinga basunga nga na classe na ngai. Basunga yo? Mais yoka, otekaka lotoko, osala lotoko? Nasalaka kaka lotoko, ngai na mare na ngai Makanga. Ok, eyali bongo. Bana membre, bomoni ndenge mama, tala mama ngunzami mosala, mama ndenge azosala, babi mwasi ya makasi bayebaka ye. Montréal, zwa mama ndenge angunzami, ndenge azosimba moto. Balobi ete bana membre, Congo eyali na bato nde bakobundana. Ndenge mama azali, ata mama ndenge aza kobenda moto, akosalasala nini wana mpona ete koluka bozwi, koluka nini tu etambola. Montréal, okopusa bandeko bakomona, bandeko bakomona ndenge Montréal Josue Mbungu ali wana na matalatala kitoko. Omoi mama ndenge akongoli. Mama, siko oyo siko okangisi eza nini? Biloko oyo tokangisa mpona tufinika lotoko etanga. Ah. Donc seke biloko soki bolungoli ndo bokangi lotoko mpona do vapeur wana ebima te? Eza bongo, mpona molunge wana ebima nde etanga masanga. Masanga na biso eza propre mpona molunge nde ebimaka. Eza bongo. Ah. Merci bana membre. Wana ekosenga ete tokende na Eh, na a a ngeka na kotuba nji mubakisa malafu mubakisa malafu ese ngempi ngetanu na malafu Kamuke nwa kana ngezwa munwa muke nwa ungepesa mbongo madia muke nwa muke dia muke nwa malafu anzala fe bwezwa bwenwa malafu ka ngenwa malafu ngedia ngepesa mu malafu pamba bima kudia yo kelve mutanwa 20 Ah, oui, oui, oui. Mama kanga eh, eh, tula betu malafu ya 1000 francs eh, belsola tula sala nchwalu eh, tuba ntete ah, yo pe olingi pe komela mingi eh. Dimi atono wanu dimi nangaka wanu la dango dande atono wanu la fono la dikuju da kimi hwe dimi atono wanu dimi nangaka la yo no wanu la yo le eh, onyongo dango dande bu dimi atono wanu. Ebongo ya moto eza piko batiela nga te ya moto nameka. Ya moto yango wana ezali wapi? Eza kota mama kanga meka ya moto kaka nde makanga nde moto asali ya moto. Ezali makanga tiela biso ya moto, tiela biso ya moto wana tomeka ngo awa. Biso nyonso tosali, soki olingi ya moto yango wana bakotiela yo. Boka tiela nga ya moto awa. Wapi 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 ya moto ka yaka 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 botia awa. Yaka yaka mama yo motia moto azosalisa biso eh, masanga awa bomoni toza na bango ba mama toza awa. Mokonzi na biso ye wana oyo abeda shu na biso nokolo tu oyo babengaka nokolo tu mokonzi ya batetela na Tshangu. Nokolo tu, nokolo tu lo moyo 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 ye nokolo tu aokatisa ake kuna kozwa be nini eh? Tiela biso nini na moto, tiela biso nini na moto tomela. Bandeko balandi ya biso podcast télévision bomoni semeki na ngai ya malamu yolela ye wana kuna na bureau na suka, kende bokutana na ye bokoyokana makambo ya malamu. Kende olela mbi ye mabu olela. Ok. Merci bana membre ya balandi ya biso podcast télévision wana tookota be na nganda tootala ndenge bazoteka sikoyo na ba nganda mike mike lotoko eza tokotambola lotoko eza bo découvrir tola nde toli kokota na nganda awa toali na compagnie toke na nganda totuna be lotoko tosomba to découvrir lotoko ndenge bazoteka yango na ba ndako ya mike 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 mpona awa eza compagnie eza be lokola Bralima. Bralima eza kuna na komi na Gombe kuna evandi kuna mais omoni babare mosusu ekobima kuna awa na, na Maluku ebimi kuna na Nsele ebimi kuna boye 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 bato bakoteka kaka masanga Bralima primis eh, nasali publicité te oyo te nini tusa wana ezotekama na mais awa mpe eza mpe awa lotoko ekotekama na bisika nyonso tolanda nde tokozonga tokoma be na manganda tobeta piololo toke na nganda ah. Masanga yango oyo touti kozwa na tono nani James yaka yaka osopela mwa mokie salaka lokola osopi yaka sala lokola osopi mpo bato bacomprendre. Okay. Eh, masanga nde yango oyo mo nde tozwi na tono ndenge nalobaki epolaka pendant 5 jours. Okay. Sikoyo yango 5 5e jour ekoki masanga yango na tono tika yango e moni ndenge eza boye ekomi pre ya kotoka apo sikoyo kotoka nango yango nazokanga moni ndenge natie boye eh, masanga yango nazokanga po ebanda kobima ma awawa ezali ezoprotege nga masanga po ebima na batio. Mai oyo nazotia awawa eza mai po batio echauffe te po masanga ekita awa. Sikoyo nde yango totie awa boye masanga elingi ebanda kokita nga awa nde totiaka entonnoir na molangi oyo. Donc soki nesi ebandi bokita bongo eh, eh, donc ebandi koko mais tomoni mosika na botie mosika eza be salité bomona te ezali be kopesa maladi. Eh, moustiquaire ya salité te, moustiquaire wana ezalaka ya soin tosombaka ya soin sikoyo tokata yango bongo totie wana eza ndenge masanga ezobima ya moto nde ekomisaka yango couleur oyo na effet eh, na effet ya milinga oyo yango ekomisaka yango boye. Eza moustiquaire ya salité te oki tolokoti na nzela eh, eh. Eza moustiquaire ya sika nasombi nabombaka nakataka kaka ndambu mpo natya awa. Okay. Sikoyo sa moustiquaire oyo masanga moye ekita bien eza te awa ekobanda kosote. Mais sikoyo bokosala te ata mokolo moko bosali bomoni ekomi mwindu boye bolongoli bochange yango ata oniki yango ekozonga kaka na couleur oyo mpo masanga ye mosusu nde eza boye ntango ebimaka couleur mosusu ebimaka chocolat mosusu ebimaka pembe batio nde oyo yango ezobimisa masanga eza mai te masanga sikoyo ebimaka na partie ya mofinuku moni mofinuku oyo na zipi Vapeur na yango ya likolo nde yango ezotutana na partie ya batio nde omoni ke ezokita awa ezobimisa masanga. Merci beaucoup mama bandeko balandi ya podcast baza kolanda biso papa eh, papa pe akobakisa eh, yaka boye papa pe akobakisa elimo eloko moko tel que la maman nde maman expliqué hein mm. moi je commence depuis le début nde okay. masanga ebimaka okay. eloko ya liboso tozalaka na masangu hein masangu hein banikisi yango je vieux masangu na fufu banikisi basali mélange ba faire fermenter yango ça peut prendre plus ou moins 5 jours nde mama alobaki wana so efermente sika basali ndenge omoni mwana amélange alongoli ba, ba déchet hein? La suite est là, euh, suite ya fermentation wana nde baye kotia na tono nde omonaki wana sika heure batie moto heure batie moto echauffe chauffe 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 eh, vapeur wana eh, meme, eh, kotoka nango wana sika ebandi kobima na na tuyau. Maintenant cette histoire ici, eloko mosango eza nini? Ere masanga ezoleka mpo e refroidir masanga ebima sans problème. Mais sikoyo masanga yango papa na ngai yo mpe osala yango mpe? Oui, moi j'ai étudié, moi j'ai terminé mes études à l'Équateur grâce okay. à cette histoire ici. Ok, sikoyo kolandisa yango ebelisaka te? Kolandisa na ndenge nini? Komelamela yango mingi mingi ekobelisa te kopose eh, tiber eh, bamaladi ebele ebele. Bon, je ne saurais pas répondre à cette question mpo namela na nga yango mpenza te. C'est propre aux gens qui prennent ça. Nga vraiment namela na nga yango te. Nayebi kaka kofabriquer, je fabrique mais namela yango mpenza te. Mpo na nini omelaka te? Mais je sais que en fait namelaka te hein. Non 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 loba vérité je sais que je, je sais prends, je prends la bière hein, je prends la bière mais ba biloko oyo je sais que c'est préjudice na santé hein. Yango wana ba na bière pe eza pe kaka bongo pe na santé. Il faut modérer. Une certaine modération. Je prends au moins une deux bières par jour et c'est tout. Merci bana membre. Eh, merci vraiment toza na bino elongo ndenge tozokende mm. eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makolo Ah, merci bana membre awa ete natalisaki bino ete tozalaki kuna na compagnie usine oyo bakofourni kisungu agene lotoko bomoni ndenge tomekaki yango ambiance ndenge bazotumba ndenge bazolamba mais sikoyo toye sikoyo awa na banganda bomoni ete ndenge kuna eh, bar ezalaka kuna bazoteka be masanga kuna bakoteka be masanga kuna bakosala nini boye awa mpe toye mpe be na nganda wana bokomona awa eza nganda ya mama eh, eza nganda totekaka na babido oyo nyonso etelemi babido ya lotoko hmm. eh, nganda nde yango oyo hmm. bakilia bauta bamonga fula lemba bayaka kosomba nganda nde ya lotoko yango oyo babido yango oyo nde omoni oyo nyonso to etelemi ya masanga nde omoni awa sikoyo tovandi na nganda eza masanga ebelisaka te eza normal Merci beaucoup bana mama balanda polika mama nani mama comme comme mama Rosa yela biso mwa coca 2000 ya 2000 ya makasi ya makasi wana koya te na banini bon 3000 tieleka ya 2000 francs tomela eh, totekaka coca 3000 francs mm. mm, wana petite sœur qui me reste mm. eh, masanga na biso yango oyo omelaka mingi Namelaka na nga, nga namelaka ya malili te. Sikoyo nga nazosala masanga, nakotisela esu baninga mbongo ezalaka ezalaka te. Yango moi namelaka eloko na nga bokoko oyo nazoyeba na mutu na matière nake nasombi masanga. Ekolo nini? Nga na mokongo muyaka. Mokongo muyaka. Na mokongo. Ovanda mingi na bayaka. Navandi mingi na bayaka te, navandi mingi na bakongo. Mais sikoyo makambo osala be lokola mokongo te? Na ndenge nini? Na courage na nga, bato mingi balobaka bongo. Eh, nzunzu na nga, courage na ngai. Eh. Yaka no, yaka no tosula mwasi kitoko, yaka nanu. Ngo, mama Rose, yaka no, yaka no, pusana, pusana mama Rose. Pusana nano. Eh, Eh, bandeko bakolanda bakomona pusana pusana vanda te vanda zwa kito vanda balobi ete naza na nganda mama Rose nganda ya kitoko nganda malamu eza bo masanga kitoko eh? Masanga kitoko makasi oyo eza masanga bien par rapport nde bomela ya mindele oyo nde ya bokoko oyo masanga bien parce que tozosala yango na bamatière ya bien masangu fufu yango moni tozomela biso nyonso tomelaka ata bana bamela yango. Soki kotala mwasi kitoko lokola yo boye oteka be lotoko eza problème te, tokuti bamama bazosala, biso mpe totali mama nde bazosala, biso mpe tokomosala, tozotala nde bato bazosala, biso mpe tozosala. Papa azali? Eh, papa azali. Mobali na yo azali? Ya ndako moko? Azali. Ndako moko? Azali. Yo ozala ndako moko mobali na nzela mino boniko yo yo ozala ndako moko? Ah, pardon, nasuki wana. Merci bana mambre, manaka na biso ekomi be na suka. Kitoko mingi bana mambre, nasepeli makasi mpe nasepeli mingi bana mambre na manaka na biso tosali lelo kitoko. Nde bomoni masanga moko ya malamu oyo etali bonkoko na biso, etali ndenge toakomela. Kasi yo mpe yaka ti yo bosala lotoko so ntango abenda shako yawa. Ntango na koloba toza wana na mama, napesi vraiment merci mingi na masanga kitoko tosali. Merci na bino ya biso Podcast Télévision, baboni nyonso to bwali be kolanda biso bisika ezwami bino. Napesi merci na boss Ronu Malundama, Joki Malundama, Yaningi Malundama. Merci na mama Laura Chou. Merci na baboni nyonso tu bokobenga chef Nzamba Nzambe akosola. Ntuka Nzambe apambola bino, apambola mpe bana na bino, bakende be liboso, mosala mpe ya bana bino ekende liboso. Nabosani te bana membre ya moto tozoluka mposa ya kobota, ezala oza mobali, oza mwasi, benga lokoli na ngai, okozwa mabota ya kitoko, mwana kitoko kitoko makasi. Ezala obume na kobota, ozonyoka mobali, eza nini, benga chef Nzamba Nzamba, mabota ya susu nazalaka be kindoki te, nasali ndoki te, naza nini te, okobota mwana kitoko, ezala okomi na menopause, okobota mwana kitoko. Merci kimia bota bino nde mbala nsima. Bye bye. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo, nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya maba na bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela ah.